Allô. Allô, kovana na ndako tande yesi batu mabundi kolia komela. Toza wa bipo toza na biso na ndako to na place a okende te. Belon. Maman te belé ma fille, oza bien? Joséphine Charlotte, ba bisous. Oza bien? Détaillé wana. Hein? Non rabino kala. Mabito komi na tango asuka. Ozonga na Yesu masi ebelemi. Bonjour Charlotte, ba bisous ebele bocha ba cœur pour bomoninga na zana bomo vraiment. Si on a zaiki te bonga molela o d'état belle biche de Jésus yankolo. Bocha ba cœur la sakenga d'état na zana bomo. To kutani na ngai yo ni na beauté hein. Babi yoka mto sala na zala. Na nzela nzambe na sala yo zala wana. Bocha ba cœur bomo na nganga na omona bino nga mwana chela bino ba cœur ezate. Bocha ba cœur ekozala bien, ba cœur hein. Yango ane sali penda bien Joséphine, Charlotte talaka yo. Babi na biso to sosola la tango oyo. Volume un peu s'il vous plaît. Volume. Babi to ke bala ba jour to zali belle biche. Didier Matungu, volume. Mais encore. Encore. Encore pour midi. Halt. Oh, what? Sorry. Joséphine. Baker bo sala bien. Baker bongo sala bien et sala ke tout le monde a nzambe merci. Po bato bazokufa penga na leki bango de l'autre côté. Mutu mo la pa bimai kaka ke so mabiloko ko lepso benga ngo bot scrap ke na sala na Lidl ou na magasin mo Alberta magasin mo songolo akepa zongite. Tanga zongi malade ne kumbina ye na bana. Siko ngande ko la minoto na zobima bo ezaka sin moko tango zocha baker bo so pa mitema. Et l'Alexandre merci pour nous on a na bomo biso na bino to kutani lelo batay biso balobi ko kutana boyeza lelo ko moko to kutana ka pamba te to zaka lelo ko moko to se communiquer si ko ngana bino to zo ko se communiquer na makamba nzambe makamba pa pamba te vraiment Sylvie momba maman ma passa so ko tie mitema na koyeba ke bino kuna boza bia pomedi na lingi volume loko ozo yoka minoko nyo so tout volume tia volume likolo bande ko nga ba yoka musique voilà. Nazo ça dit je n'anga cha musique balobi Liliane Mokambi nabi ke ba prière na bilonde zo sala ka ke toza la yo longola papa Gaston kelele Liliane bambala balobi maboko kaka likolo nde sala ka ke bomba ka biso ndenge toza la ka ke za bien voilà toche ba ke nga na ebi ke bine boza malamu nga na za malamu nzamba zo batela nga zo prendre soin nga na mwana pe na mobali moko nzamba zo batela biso malgré tout toza moko na molimo mais Nzambe ye moko ayebi o elekeli biso tofana na bandako tokanga na bandako eza hasard te kelele Liliane yoza mutu na Nzambe moyanga na fungola penza koto wana eza te po evandi na minoko na bino eza mala omingi komona na bino boye eza penza masekite bandeko na nga maladi o tomoni ezoboma bakera na bino ezosala ngeli lengi moyen te na oke vacances na ndako nani corona pesa leske boko yambanga mais nayebi ke na koyamba mata na yamba mina nzoto te na molimo naza na bino to sosola na tango oyo tozali tomonaka ba série mo tozokola ekonda eloko mo soki esui yo kwandi boye Grâce Muzungu babi futur marié eloko wana soki epanzani yo ebebisi yo elongi oyo ebengami ekonda biso na kini tozala ba malade ebele ezobiso ba malaria typhoïde ezoswisa poso ya nzoto donc ozokoka te bazotia yo mai ta mosusu mwana moke azomumela te azokende donc tokutana na basorte ba malade wana bamosusu bakenda bavoyage bakutana na baguerre bamela bamai moko esengeli bamela te me baza kaka na bomoi ozomona soki tobatami na ndako Claudia elingi oloba te ke tozobatama prince na ngai tozobatama parce que ezali makambo elobami na bakolo mboka epuis baminganga ndenge bateste esengi ke tobatama na ndako voilà bamibakere na bino ezosala nga bien moyen te wana nde esalaka ke Facebook elobake no mwana mwasi oyo azoloba makambo eza ya mabe te azosolola na bandeko na ye mais soki botiki nga kaka boye nakoki koloba nga moko te mpe nazotia bakere eza mpasi mingi nina na nga bote mayingilo voilà donc toza na baétape tolekisa ebele omona moto mosusu na zemi aliaka te moyen eza te mais azobota bana wana bazolandana kaka bijou kenzo na ngai donc biso bato mwindu toza na bamakambo moko eza masala
na kati ya bomoi na biso ya minene soki tobatami oui faut tobatama je na disconvient pas tozoyoka dollar lompole makambo oyo bamikonza mboka balobi oyo minganga balobi ndenge mpe balezo ndi ya bandeko na biso bazobimisa bazoloba ozomona me nayebi ke nzambe akosala grâce eloko moko te esalamaka te ke nzambe ye moko azala auteur ata bango bameki makambo ke basilisa biso baelimine biso na pie bango kaka eloko moko ekonda ekoswa soko olekisi kaka bwa te evandi likolo nzoto olekisi boye ebebisaka nzoto mobima siko biloko wana bavirus wana ebandi kokende biso wapi ebola kutu baya nango batindango ntina bakotekisata kisida kutu na parlons même pas mais balo ya mike ozomona ana mingi bazazaza na maladi mais nzambe azobatela kaka bango omoni tolemba te kotombola maboko koyebisaka nzambe likambo koto okutana na prière kota na yo yaya ki grado elobi eloko moko te soki grodo baloba bibishi ngoi kobondela nzambe ningo loba nango loko tata tobondeli na biso te ye ndenga eza na tika neka nzambe bokele John mon frère donc il faut koyebisaka nzambe chaque jour nzambe batela ngai zala na ngai okozala mpe na bozwi ebele omona mpe ta mosusu nde tokutani na bino boye bamisusu bamonani te misusu bazopema na baoxygène ozomona bongo baoyo baza libanda neti na baafrike ozomona tolembaka te totiaka bandeko na biso totie baker John ngai nayebake boza bien bolemba te na baker pardon maboko esala bino pasi te Sylvie Mwamba dollar totie baker bokele John tia baker eza bien oyo ezali makambo na bino moko ya famille voilà Joséphine d'État bimi lelo aza vraiment na ta ebele te nalingaki nasola na biso kaka makambo ezolekela biso na net biso nyonso tu na basel na nzambe tozo se retrouver na net na bafrère na basœur bana mike mikolo biso tosali famille na biso na net nzambe merci pour atikela biso pe net asala mayele ke ba net ezala soki ezalaki te mbetolongo toyeba makambo mokili ndenge ezoleka te bazobaka biso kande bamisana kozoba biso basali virus na bango ale balingi biso toleka mbeka mais mutu akoleka mbeka te toana mutu moko afuta prix c'est Jésus Christ atikaka kila na ye po to rappelaka ozomona bango soki bayingi basala eloko moko boye eza na mutu moko pende ko etendre te ba o ba okende gloire à Dieu nzambe zo lokumu po mutu oki ko telemelo azate mais oyo babengama te ba elipe bazali o baki ko échapper liwa o akoti pe abiki loka to mona ba pasteur mususu ba opesa ba témoignage bazobika ataka pasteur te bana mususu mona abiki ba frère mususu mona abiki to tshaka penda 100% te ke liwe ko kota nini abote biso to ko sala te tozelaka o bango bazoloba o bango balingi mais tobondelaka po bible lobi na biso tobondela pona bakonzante ya mboka tobondela pe pona basali na nzambe tobondela pona batu nyonso na bango ndongo zomono biso na bino pe lisusu voilà namoni batebele babengaki ngai bazoloba na ngai concernant makambo basali na nzambe ndenge bazokolela pona mabunza deta lobi nazalaka na penza pona kotuka bango te basali na nzambe basakanaka na bango te bango vraiment bameritaka double honneur mosali na nzambe bango nani ngam na benga bango te bango bayebi nde bamibenga masoko na kikoso soki bazalaka kote nini ngai nayebi nanga te tozonika makolo babengi ye mais ngai nayebi ke mosali na nzambe aza motu oyo utamela libumu ya baparent na ye abengama nanu kutu te ke kana ke papa na mama bakolala po ya bima azala na mokilo voilà mais ba misusu banga moko tengane nazanga kolemba nazo mwa ligablo pe kele pa mutu musu tenenga nazana petit frère nanga na Lim John avant ngana longa fona zo John na tsaye na place donc batu musu bazali netka Chantal Joan atali habité ngane nazabo nga mokambine d'état zana di fona tsaye ka mafuta donc ezana batebele babenga manenge wana mais batu mususu penza bayebi penza makambo bateya kabiso ba oyo balobela kabiso bayebi toki ko intercaler pona batu wana te toki ko loba pe mabe pona batu wana et puis pe na bimaka na lobaka mabete na yaka ndeko pesa ka conseil wana ezalaka kaka oyo bakolo balongba wana bapagano pampamba oui nandimi nanga nanga mopagano bino edodo kolo bozambi lo bapagano te mbe tozosolola makambo oyo ya moke kaka concernant basali na nzambe bozomona makambo oyo ezoyela biso oyo ekomi ya minene oyo milimo bato ezokende makambo ekaboli bamabala oyo mape mwasi na mbali bolinganaka mingi mais bosali ta mosusu 2 semaines bozomona na te mais bosuka kaka na batelefone makambo oyo eza pasi Gisèle na ngai mais na tango oyo esengeli biso na bango basali na nzambe bandi ko critiquer biso tolobaka na net bana na balobaka na net basi apamba wana babimaka kuna kaka kolobaka tsoma kelele lelo biso na bango to se retrouver na net dumne un peu biso na bango to se retrouver na net to comme koloba na internet na bato bande ko boya net biso na bango na minute bango bazolala te bazokengela kaka boye kuna bakoti combien to comme biso na bino ndenga moko na mokili soki na nokufite koloba ba n'importe quoi te
batebele babengi nga otala ndenge bapaster bazosenga bamabonza ozomona paster azokoma na niveau bandolobake tozotia savon na nini ezala wana soki mondima ye kaka sukoli maboko atiki oyo aza nango akei moto mosusu azoloba ifo bopesa bambongo bolekelaka biso yango na ba mpesa vraiment yango natuni basali na nzambe oyo bameritaka double honneur pourquoi bozokoma ti na niveau oyo toyebi yango eteke bana il faut tout ça na kati ya œuvre ya nzambe parce que sali wana bino moko futa ngo te biso faut tout ça les amusala ya makambo nzambe ndenge tokuta yango toyebi yango déjà na mutu balobi mutu azo mériter salaire na makambo azo sala donc botika ko benga ka ba botika ko loba ka boye eza malamu te ezo sopa bino po bato mususu bazo loba wana basimba bambongo biso toza bana mike neti mususu lobaki na mwana ne na kati église na uta ko yemba depuis ne kodimi na église wana donc bazo simba nga na sendwe bazo katsanga principal kende ekodim place na banda ko beta tambouret na banda tambourette na banda ko yemba na banda makamba ya ko sala na ekodim place wana mais asimba bambongo asala makambo surtout asalaka okokoma na niveau oyo bando singaka bambongo boyete papa esopaka yo tina suka te papa batela makambo ozana yango na ministère ozana yango papa batela yango na yeko longolo yango te mais na yeko pesa biso ba conseil toza na tanga kolela na tango apasi nazomona frère o fali frère nanga fali pupa frère po boboyo yango lolo bino etali bino ngai nde nazala kotelemela vie ya mutu te frère fali alobi abimisi ide to sangisa mbongo poto ke loko tikela batu babiloko kolia na tang oyo to sala eloko etanga neti badon mais pas na biso bana na nzambe na yoki na eloko wana te bango nyonso ndenge bazana à part moko fabricage akene kotika déjà mbongo na ye batu mususu na pe okene kotika mbongo na bango bazo bongisa o biso to benga bango ba paye ba au nom de Jésus bato to benga na kamilimo boke ko na kosala nini ba pagano pesa ba komuso tu bolingi mais batu wana bazana souci basomba ta sukali madesu basangisa bakene kokaba enfant fait ya mboka mais ko bino bozolela nano to ya kotikela bino mabonza na tani muto ayebi ka pesa ke loko wana ayebi fa pesa ngo eza bongo eza obligé mais ko bimaka boyete makamso so bolingo bolo bango fo bo pezaka na état ndenge mino bozali wana na ndenge ba pesa ka bino respect fifidi na ngana alors bozala kaka na ba respect na bino mangoko to batu na nzambe botika te bomi bwaka kana se bokoma kati na suka nazolobela pena ba pasteur o babe o basali mabe wana nde nazolobela nazokoma na ba pasteur nyonso tute na lebi na bino frère na biso fali pupa o bino bobengaka païen frère fali azosenga bango na bango basangisa bakende kopesa bato bilia siko bino bosoka biso de Genèse Apocalypse tala bozosenga biso mbongo na tango apasi tango bato muso bakoka ta kofuta ba facture te azotala na nombre bana bazé belé mais balobi ndako ezala limité na bato mais siko bino bozosenga mbongo na suka siko ba mibali na biso tozalaka na bango mibali tengala mwasa mobali moko na tu en général mibali bazo ba moni ba meba passer na bino ba passa na bino ba païen ozomona bakomi ko le bebele na ndako pona nini acte bosale ezalaka te koma mondima ko lekselo mbongo na mpesa soka lekiselaka yo kuna pasteur tika zala calme boni bonzoto boye bonzoto wana to memi yango awa yango bakangi be église poso balobi to fungola be église bo biso to pona to kopona ta mususu 5 oyo kotikala siko bino sto bo kende wa alors to kanga ngote e continue ka kosala po mutu moko to kolinga ya kosala na sima moninga po mutu na mutu awela ka eza grade na yebo wela mpifo yango ne sala ndengo wana malamu te bino fo botombola maboko tango nzele kofungwama bino na ba mama pasteur botele maboko na ba hôpital po bato bakangami kuna mingi bofuta ba mbongo na bino bato na bazana ba hôpital babima boluka basuka na ba miliki ne ba papa ba mission ba bane ko kabola kala parce que nzale ko kotaka na ba mboka botika makamba ko ambuya ka bato to yebi déjà que to ko sala ngo to sala kango bo bomba ngo en privé bo moni musulman na bino to senga ba biloko na miso bato ata bana simoki mbango nini to mosala nzambe moko simoki mbanga bima zo senga biloko wana za nani bozo ka biso bozo ka biso soni eleki makasi ngana ngako na appuyer makambo ya frère nanga fali pupa parce que frère wana bimisi idée ya malamu alobi penda bien fali a raisonner bato biso tozolia baninga bazolia te to sangisa siko biso na bino to sangisa ka buzoba tozo sangisa bolamu te to sangisa buzoba na minute tozo potana na buzoba penza oh bon yebisa nga yo yebi te ke fo futa moko na zomi yebani eza automatique na tango boko leka nango na kata net te net yo bato babalusaka makambo ndenge na ndenge tozalaka mayele tolingi toloba nini tozo remplacer nini tolingi totia nini
Bobani kokoma je suis Beni, je suis Kingandi. Si ko corona pas bozo komate je suis corona. Kasi bozo banga ngoti. Bozo banga COVID-19 parce que boyebi ke eza mabe ezo bomba. Na tango tozo tala liste moko fotala ka yo passe toyebi ke mundimi nanga za kuna lali ala muki o nzambe sunga pona bango bolo basoka bondela ka yo yebi. Na yebi te. Mais nazo bana oyo nga na kutani nango. Ozo mona. Eza na basali na nzambe mususu kutu ndenga mazawana. Bazo te ya biso na nzela ya net. Toyebi ba porte ya ndako na bango te. Toyebi bisika bavandaka te tozomonaka bango na basi na bana na kati ya net mais ozalaki mpe na maladie moko grave maladie mpe bakaka kobondela ndenge tozobondela maladie esali nini esili mosali nata mosu alia ata dime na yo te ocontribue mpe ata na sale te mais nzambe na ye asali miracle na nzela ya prière obikisami ovandi mosu yo moko lobi ya nzambe na place bongo nasomba te eloko oyo nasala ta eloko ekende boye exemple ekende France ekende boye to yebi bino ndenge bozawana siko soki ekomi na niveau boye apo omona pe akoti azosenga mbongo te aloba kaka nzambe ya pambola ba oyo bazo soutenir œuvre ya nzambe nzambe ya pambola ba oyo bazo soutenir œuvre ya nzambe si je n'aime ali ke to sosola to komi na tango asuka to sosola to komi na tango mabe monguna zo nguma na biso moko to zo nguma na poto boma na to lianaka ozoka pena mosali na nzambe azoloba ke nzambe apambola ba oyo nyonso bazo soutenir œuvre ya nzambe mais jamais akoloba ke ngai lokwa tozosambela te na ndako tozolia te boya bosukola kaka maboko bodepose kaka bambongo bosimba nzela bokende sikoyo biso toza banyama tala boye te okotala boye mpe na bimisa bana 148 na kata ministère nazalaka bishop archibishop soki nini soki cardiaque soki nani non boye te tant tozosalela nzambe tolakisaka mpenza ke wi toza ya nzambe na miniti oyo moto nyonso to avandi na ndako motema eza ya kozoka na miniti oyo moto nyonso to avandi azolala azolamusa bana naye azotala bamosusu eza lokola biso badeta boye ta mosusu mobali moko tomonani te ta mosusu kokendaki 2 semaines tozoyokana te tozoyokana batelefone mais tozomonana te mpo na nini séparation moko boye ekoti na kati alors sikoyo yo ngo ambuyenga omona teke esimba te espérance kopesa na église linda ngalu oui eza bongo photo pesa parce que eza salaire na bango bazo mériter mais so bakomi kolanda biso na kata net boy c'est dégueulasse eza soni c'est désolé et comme yo biso soni bako senga ndenge wana te comment yo passer ko misaka maloba yaka sukola maboko déposer sima nzela kende ba mona yo te boko lo so ba bengi okaya grave yo poko lata ba chasser wana te oye pona ko bondela pona mondimi na yo biso siko toza ba nani li chiffre na bino toza ba mpesa na bino toza ba Western Union asko ba kangi yango boko zwani totika koyokisa liloba nzambe solo balobi teke bango nyonso tu baza mabe nazo répondre basali ozomona na o balobaki wana baza bapapa bamema ngai omona bamema pena bapapa bamema biso bamosusu bakokata biso prince na ke sendo na ke ekodime église on référence na ngai yango wana ozomona musali na nzambe aza moto akobima te bano bopesanga dimi bolekisa dimi kuna sukola maboko otika odepose ka okei toyebi yango borapele biso biloko wana te eza soni liboso ya net parce que tozosangana na bato oyo tosambelaka nzambe na oyo tosambelaka nzambe te napesi bino ka idée ya frère na biso fali est-ce que bino bosali yango bosimbi ata bafone bato mosusu botuna ata bana na bino bolali ndenge nini bozosala yango tellement ke bandimi baleki oyo ebele ozoyeba nombre te mais sikoyo mpona kotia mpesa bozotia yango liboso basi yango mpe bavandi mpe na ndako na mibale bayebi na bango nzambe te bamibale mingi baza egare bavandi na bandako bake misala te balingaka na bango makambo baeglise te ntango botie ndenge wana sa sujet ndenge ezongelinga omoni bapasta na bino baaventurier bapasta na bino omona mpe ta mosusu eza no aventurier te mais makambo kaka oyo obimisi bato babalusi yango il faut bozwa mayele bato bazosalela nzambe ya solo bosalela na bino andi wetu bato bavandi na kati ya liloba na nzambe oyo penda baza soudé bokontinue na bino bravo mais oyo bazoyaka mpo boyoka koambuyaka bato mitu botika biso biloko wana nayebisi bino mosali na nzambe mosusu kutu oyo kutu bato aliata koka ya bato ndako ya bato te mais asambelelaka bato na internet bato mpe bakokota mwa mpe ba 2000 et quelque ba 1000 et quelque bato bazobika na nzela na ye ezala nango te biso bato bokende tozala biloba bato bakamba lokuta mais jamais koyebi biso ke bo soutenir œuvre akoloba kaka nzambe apambola ba oyo bazo soutenir œuvre ya nzambe parce que toyebi yango eza déjà automatique Florent Pambani bapasteur nga na bimai na expliquer bino bongo tozala bato biso mpe tosala lokola ndeko na biso fali pupa sali Nicole Mbalambala
frère na biso fali pour parce que boy na mino frère nga la continuer ni sous frère fali frère Fabregas frère Werachon ba frère pour bango ba sangisi pour que tu bible ko te benga bango ba frère bien aimé bango ba sangisi pour ba ke no kotike la bato biso sikonda bino to sangisi te bino na se ya kolela bobozo bimise pa na biso bo bimisa pe na secret mais bokomi kotandika ngo boye po to sambwa kaka eza malamu mingi te d'état lobi abimaki aza pena na kanda te na bimaki mpona bake tozalaka na différence na baoyo bazosambela bao baosambela te nzambe atie bino wana mpo biso toyokaka maloba nzambe à travers bino mais so bozobimisa likambo bo eza neti occasion de shit bato so bazwango lisolo ya bato babanda kobeta eza soni mpona biso bachrétien mpo tomoni na biso kote bata simoki mbango babimi te o tomoni na biso bato kota bishoni babimi te o na miniti oyo bato bazose prépare soko nzela efungwami bakende kotala bato oyo bakufeli oyo banini basimba bango ata loboko lokola enveloppe lokola mwana mwasi oyo mama kinga kati camarade na nga collègue na ngai ya présidence ndenge apesaka nga na 4e dan bolongo lango te ya kibombanda te mwasi ya président de la république etali bino nga na mwana le roi des rois so boboya ngo etali bino ti l'homme le plus sérieux l'homme le plus erré nazoloba ke basali na nzambe batika makambo oyo babimi baya kosenga mbongo mosali na nzambe obimi ka oyebisa moto ke bosukoli maboko kaka oyo otika enveloppe no baluki papa yo kosenga baenveloppe wana mike yo moto oza kutu bien obandi lelo te bapapa wana nga na mwana moke barockman wana nga na mwana moke lui jus d'orange nga na mwana moke bakokatisa nga na kadam église na nga na yemba na ekodimi yango wana église wana amopaya te sikoyo ntango obimi obandi koloba babiloko ya boye personnalité na yo valeur na yo sikoyo ntango fali apesi bino ide wana bango na bango bato totongaka oyo tobimisaka nom de jésus tolalaka na se tozoprie topopola maputa babimisi basonga baloso basangisa bambongo sikoyo biso bachrétien eza wapi baoyo baza na ide wana basala yango gloire a dieu baoyo mpe baza na ide wana basala yango te totika biloba loba toyeba nini tokoki koloba nabimaki na mpona manke mosali na nzambe moko te nabimi mpona loba ke toyebi ke topesaka toyeba ndenge nini tokopesela ndenge tosalaka comme d'habitude so bolandeli biso ndenge wana se apasi esali soni esali pasi parce que toza religion na religion ndenge toza na kati ya banet oyo deta lobi nga boza na likambo koyebisanga te po faire frère fali alobi to basangisa mbongo kuna bango na bango frère Werachon frère Kofi frère Fabregas asapesi ya ye bato bayemba bakomona bango banani frère Fere frère Fere na bafrère mosusu wana frère Bozi frère mosusu ngona mosusu wana nani bango basangisa bambongo na bango mpo bakende kosala mpona œuvre ya bato oyo baza na ndako oyo bakufeli oyo bakangami na banzala bazosunga tokosunga bino basali na nzambe bozovivre bongo oui biso fo tofuta sale parce que eza esika wana so na rappele nzambe souvenez-vous de moi nzambe akokaniselanga ata na mouchoir oyo opangusaki elongi eza automatique fo nasala ngo mais soki ekomi bokomi kobima na liboso boye ezosala soni ndenge bakili te ezozala te bofuta basali ndenge biso kama tokofuta il faut tofuta eza bongo so nalobi obligatoire obligé mais pas nanga mo na tiango net obligé pas bato mosusu eza nango obligé te mais nayebi ke soki ozwa baengagement na yo il faut kokisa baengagement na yo devant nzambe biso mpe basere mosusu tozwaka baengagement mwana tosisaka te bakomi kolanda biso ti awa bakomi kolanda biso ti na banet bon bato bayebisi nga eza bapastere na biso ya poto te eza bato ya Kinshasa mais ata bato ya Kinshasa baza kaka bango surtout na corps de Christ faut topesa kaka conseil so ekuteli bango te ekutela bana na bango ekuteli bana na bango te ekutela makambo ya bana na bango bapastere bozala calme ko kala te baeglise efungwama nango biso na bino tose retrouve na net bravo bofingaka biso bata net bandumba basa makelele oyo bamérite mabala te basika koganga bakoloba siko biso na bino tozawa toza na bino na net bino mpe bozoteya parole de dieu oteyi mpe na koti oke mpe na tie frère héritier ye mpa okende kotia oyo ya ye frère héritier ezoka bango wana baza na bango na makambo bino boyebi bino bokanga bango nga nakanga nanga mituna milimo te mais bango basangisi ya bango basangisi ya bango bake kopesa meje bombenze ma petite sœur to se soutenir to tomola maboko tobondela mpona les uns les autres ata basali na nzambe yango tobondela mpona bango misala oyo bamemaka mikumba oyo so bapesi yo okokoka te so bapesi yo mikumba oyo bango bamemaka okokoka te bango nde bazana baza mpena bagrand col na makambo ya nzambe bato omoni ke bavanda na makambo ya nzambe na mutu malgré tout ki bofaiblesse na bango na babato mosusu ki bonzoto na bango
mais misu baza pe ba bengama mais milimo bulu yeke tu vois papa c'est bon biso mbongo ba MP ça pona kini so maladi opende komi ya solo ne ba oloba eza passe na kini so pende ekomi eza passe makasi tala siko ba bongisi ba vaccin ba pesa bato grâce moto na nzambe bwanya mwasi ya sagesse ba bongisi siko ba kisi ba vaccin ba pesa bato ba banana ko pe ba mbwana ba niao totala ne bango ba otambolela ke ba ya ko pia biso frère Robino mundi beaucoup ta bongisi mbongo na yake ko tika na groupe wa boko melanga ba kombe ba frère on pe musique on a kota te ka o ka sakutu na yebi bien mais na yebi bango makasi pona mala ta ko yemba ngo oh bongo na ça sembla sunde voilà tout se soutenir tout bon de la pona bango baza ba sai na nzambe to linga bango mingi ba critique ba sai na nzambe te ba mérite ka double honneur mais ba ngana posa ya nzoto ko leka biso moko ko ndenge to zalaka bango niyo sauté babi fifi dinanga mwasi kitoko kolo Facebook yo nakabela o Facebook ngande makambo na moni bopesinga bakere selinga be monena linga bino ngabe nazo ya kuna na okabula baloso na banini boza na okimie kota e kaboli babolingo bibali baso mona tena basi na bango o mona ke oyebisa mobali ta musuki ngana to usangana te timi ko to bala to bengana bozo bengana na mobali na yo boy mama korone ye tanga mama ka mususu yo na tuni konda tanga soka batu to pangusa ka bo virus wane kenda ka wapi to zala mayele batie sikoyo batie ba vaccin ba pesa na ba mbwana ba niao apo ba ya ko pia biso to tala bango so bazana bomoyi nde to kendo ko zwa na biso na bana to zana ndako meto bosa na ko bonde na nzambe te to okitsa ko ndima na biso pona ba sai na nzambe te baza ba sai na nzambe basikala ba sai na nzambe que ça soit bolembu na bango o ba bengama bazali to sala ma sécurité poto simba bilamba ngala mona mosali muso alobi te so acheka écoute à cher misusu ba bika kaka pona alléluia amen to sala ba jeter na rappeler bino ka ba prière to zokota mosala na senga ateo aloba kaka nzambe na lola kanisela ba oyo ba so soutenir œuvre to soutenir œuvre nzambe ba na place à kolia te boto na ba na salaire te ba so mériter na maloba nzambe ba zo te ba sai na nzambe ba bizu ebele fifi dinanga zo no Facebook eza yo na linga rabino bingo bolamu eleki ebele ba bi bouche autorisée ya makamba nzambe blandi ni mianza mokili ndenge eziki balobi na Hollande bazaka se kokufa me bazaka kokunda ngana kotuna yo vraiment na linga rabino na zana bino bolinga kaka fata bima babi mifi bintu ngana yo tokuta na kapesa tombola maboko chaque 12 heures chaque pourquoi chaque 0 heure donc balobi côté prière ezali to cholaté o natali pasta o azana nguya te mama kota sambela to sambela na biso e poso bito futa ticket to kene ba place ngo to ko mate ba pekisi ba entroupement ya bato ba pekisi basé na nzambe nyoso nzamba batela bino na linga kabino na continuer ko linga bino deta mankaka ni mutu te o na linga kabino na moni maboko na ndenge za rapeme nenge motema na ngai za peme me na boya buzo po nazalaka mama na kota buzo na boya nanga alors biso ndenge tozawana biso pe to sangisa po to aider bandeko lokola ba frère Fali bazo sala frère Fali apesi initiative a bien apesi idée ya bien alobi kete na initier ke to sangana to e bani to ngi to sala biso siko to kanisi ni ngala chiki biso bozala malamu ba après midi malamu nzambe abatela bino andi weti babi mwasi ya libala balobi malobele ka musala na ebele simo mawete ka ndenge yo lobi siko maloba na bango eleki bango misele teke ba parents na biso mais babungi baye ko senga mbongo devant net siko biso to komi na soni muto so komi tele ba pastor wana ba aventurier entre temps ba sakana kana mosali na nzambe te muto alata sultan na nzambe andima kokufa pe ko sekwa na Yesu oya bomba secret ya bampate vrai mosali na nzambe ya badembela ke na bilamba te tokeba ezala bato mosusu babika me na nzela bakufa me na nzela mosali na nzambe ka tanga lobi maloba azonga na bomo tokeba ke ça soit bolembu na bango ba aventure na bango ba misusu bazana ba aventure te tokeba na minoko oyo to bate merci na linga rabino na continuer ko linga bino ba bravo ebelende na moni bino bozaka ali boza pena bandeko nanga nzambe abatela bino na yoka tali solo te na lingi kutu ko yoka te pona ko kenga na Facebook moko na moko nazo kenga la bino na bana o de recensement nazo sala moi ça na tiki ba komba bato musuna yebite ngabi nzambe la ndo ba na WhatsApp nzambe ba fête ne soto ezali anile makamlo so ninga ke sala meza anile
bato basala nzambe nga batombola bendele eza anile kala te na koya koloba ngo ndenge tokutanaka na mbula moko ezalaka na mwasi moko abotaka na kata mboka oyo asengisaka mitu ya bato eza anile biloko ndongo wana eza pasi bato mosusu bakaba baenveloppe ba mariage mais eza anile fifi na ngai siko biloko ya boye eske tosepelaka nango tobetaka maboko bapaster bozo bamboko ebele bozala calme topia bino balar nalingaka bino bozala bien merci Jean-Baptiste Moto na Nzambe évangéliste Christian Maïk naiki koloba kaka pona soni sali na communauté na biso Joséphine Charlotte ba bisou ebele so boke ko vanda kuna mwana oyo penza na sali nini na fingi mutu ngala lobi na nga vérité loko bomaka nga eza vérité o ngala bimela na mboko yango nde bolinga ngati o ni surtout boko bamba ko simba te pourtant mozo bamba bongo kala tenga na kota prière na 19h nyoso to ne sala nini frère Fali alobi basangisa bapesa madesu na baloso batona kuna obiso to lobaka mabe pona bango o to bengana ka milimo bango bazo sangisa quelque chose biso bino to sangisi ni ideni to za dongo après makambo boye sanga moyo bo fatu ideni no zana akaso sangisa na bino to sangisa na bino bana msu bazana ba mama yebo basaya kokola yaya basala kana kuko pesi liboko oyo yeba te soko pesa devant net te baloko nga nazala nga mama présidente na ko bima na nga ezalo kwa muninga na nga Olive mama kinga kati ndenge abimaka na ye tukompenga mpe na kokobima me na osala ngo te pesa liboko oyo pesi liboko oyo eyeba te tokende kobimisa bana na baza na bahôpital tobondelaka mpona bato oyo omonike na miniti omo tokota na bahôpital eza te balingi bato bakota te bato mosusu baza na baka ya babana oyo makili eza ya kokoka te bana mosusu baza na baproblème bana nafo babatamaka kaka na ndako eza na makambo kobondelaka nde yango wana tolongola badistraction nalingaka bino mingi na okontinue kolinga bino Gisèle nanga ozala bien nazaka na bino so namonani te nalobi na nsima caméra bokomprenaka nga mpe nazokende na bino ndenge wana mpo nazoba bino bosabone na YouTube étoile d'état vérité bozosabone mpe te siko nga nasala na bino ndeni naza na place mpo kobwaka bino te kindeko nasala na bino na ya mpenza mpo na bino mpo na bitu mpo na destruction te na ya mpenza nga na bino tose communiquer na makambo eza ya nzambe nga nayebi nanga te bino bolakisanga bosiko bosabone kuna esaka misabi pasi Joséphine bolinga bomonaka nga so na bata bideta bima tala nga mpe na osenga na mpesa natiki biso ba merci ebele tozala bien ba bisous